kokoma bongo boso ya ndako ya kongo yango bokozala maman Só para dizer também que muitos podem perguntar, certamente Papai José, além de fazer parte da linhagem dos conselheiros, vamos também aqui dizer que Papá teve várias atividades, frequentou em várias atividades dentro da igreja, mas o seu grupo foi mesmo o Flauqui, razão pela qual vimos a cerimônia que foi feita em Kinshasa, quando o corpo saía da casa mortuária de Kimbantseke. Bem, para lembrar mais uma vez que Papá José de Anguenda foi o filho caçula de Papá de Alungana Kiangani e de Mamá Kinwasi Silva. Bem, como as imagens apresentam e o anúncio da fanfarra Kimbanguista, que alerta a chegada do chefe espiritual Papá Simão Kimbangu Kiangani. Bem, nesse momento vou passar a palavra ao Papá Jorge. Botondi, Maman Julia. Botondi, Maman Julia. Nakolikete, Nzembwe, Lokola, Ezali Bongo, Nakobete, Wana Toebete, Tata Yowana Siakomi, Papa Simokimbangu Kiangani, Tata Molimo Mosontu, Tata Mokonjwa Bule, Tata Mokonjwa Yamba, Elongo, na Papa Zakobi Tuvidi, Papa Professeur Zakobi Tuvidi, Ona Zali Bongo, Moyangeli Yamambi Matali Bongo Bokalaka, O Katia Yamba Yabiso, Wana Toebete, Solo, Namotuka, Mokumbi Bongo, Tata Abiso, Papa José Diangenda Kiangani, Yango Esili Bongo Kokoma, Totala Bongo, Bokomi Batata Molimo Mosontu, Akoeba Bongo na kuzwa lokumu laye, Lokola Bongo, Nzokande, Saipi, Tokomi Nangonga, ya mitano ya tongo, Pona Kolobete, Solo Nangonga ya Jomi na Moko, Lokola Elowaki, Tata Molimo Mosontu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzoto yango esengele zonga bongo mabele, Nangonga ya Jomi na Moko, Ekolekate, Nde Manaka Mango, Makoye Babongo na Kolenge Lama, Pe Mazali Bongo na Kolenge Lama, Lokola Ekangaki, Tata Molimo Mosontu, Natina Yalikambo yango Maman Izakare. Wimpanga mono matondo na vampanga luzolo ndambu ya mtoto ya mvimba, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Papa conseiller direct Zako Bituvidi, ba mama ba uya imekota na bwala nkamba na nito ya Papa Nabeto, Papa José Jangenda Kiangani. Ya uya imekota na bwala nkamba na ntango ya tano nzila ya fioti ya 10. Betu nyoske na kumona na bizuzi nki mtindo mamuke salama, sambo bampangi bankengi basurveillant, bawina me zunga Papa Nabeto, sambo na lokumu nkembo. Benza bati ntango nyonso ba Papa Nabeto kebi kaka beto na kinitu, ikele bampangi bankengi basurveillant, ba ukele na luve ya kunata sanduku ya kunata nitu ya kujunga sanduku ya kujunga nitu sambo ya betke na kumoda na ntoto kusalamaka mpikuna na mazulu buna na ina beno bana bantu beta vilana vende beto nyoso kele banzenza bubu Papa Nabeto kena kufutuka mbasi yotavanda na beto. Papa bienvenue ndala. Voilà, nous attendons déjà cette arrivée car le corps est déjà devant.
En place, pour repose place. Musique, garde à vous. En place, pour gardez-vous. Vous les salut. Salut. Pungi anzi tusuka tata mfuma longo mfuma dibundu. Mais fixe. Kimbangistoye. Kukulumukaka na ntoto na kumona nkinsi ya nene yai mepesama na beto kubanda kilumbu ya mazusi kilumbu ya 10 na voa na ngonda ya 10 ya ikele ukabwana ya nito kununga ya papa José Diangenda Kiangani na kusonga ti mwana ya muntu ngekele munzenza munukele munzenza betokele banzenza na pila betokele banzenza nzila ina Yesu Kristu kulutaka yina papa kimbangu kulutaka yina bamvola kulutaka beto nyonso taluta yao ata ngeke muntu ya mbongo ngekele muntu kukonda mbongo ngeke mbuta ngeke mwana leke ya teleka nzila ngo ya lufwa yokele sam na beto nyonso kilumbu nange kanome kuka ngekanga yina nge kwisasala na ntoto nge bikisa yao na zulu nge futuka maboko mpamba mpila nge kwisaka maboko mpamba bubu yai papa na beto ina kuvandaka kati na beto kuvanda sekisa beto kuvanda pesa beto kiese mingi bofana kuisa na maladi bovanda kwenda kuna ya vandaka na ngolo ya kusonga bo inki bosala samu na lugulusumu bubu yai papa mebika beto kena kudila mingi kena kudila mingi kena kutuba kansi ina nzambi kubongisila kabeto yao ina mekuka samu na kilumbu na beto na bwala nkamba ilusilemi yampa papa ndala bienveni mukena kumona nde kuna na kati ya ntoto ya mvimba boke kinga mpi na kifalansa nge tubila beto mambo kena kuluka na bwana nkamba yusi. Oui,
Le corps de l'illustre disparu est bel et bien arrivé en Kamba à 5h08 lorsque les honneurs de la fanfare Kimbangis et le mouvement social de la surveillance Kimbangis MSSK en sigle devant la résidence, le chef spirituel Papa Simon Kimbangu Kiangani a reçu également ses honneurs afin que le corps puisse entrer dans les temples, car c'est ici qu'est placé les cataphaltes pour justement exposer la dépouille mortelle. Voilà, toujours même enthousiasme qu'à Kinshasa, où les émotions étaient vives, la tristesse, on pouvait lire dans chaque figure comment est-ce que les croyants kimbanguistes ont accueilli cette nouvelle depuis son annonce par les numéro 1 de l'église kimbanguiste, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani. Également à Kinshasa comme ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem, depuis hier, c'est toujours la même ambiance de tristesse et de chagrin, car cette disparition a causé un vide énorme au sein de l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu. Voilà, aujourd'hui encore cela s'est fait lire à travers les fidèles qui sont là pour accueillir leur père présent, pour les affectuer. Comme vous le savez, Papa Reagan était plus proche des jeunes, mais aussi de tous les croyants, papa ou maman, sans distinction aucune. Je me disais chaque fois que je le voyais dans des différents chantiers agricoles, eh bien, on a vu Papa Reagan travailler ensemble avec tantôt les GTK, tantôt la Cour des dirigeants, les MSSK, et lui-même était un modèle parce qu'il devait mettre la main dans la pâte s'il faut tenir la machette ou alors une houe, et il le faisait, et infatigable travailleur. Et souvent à la maison, à chaque fois qu'il y avait des fêtes, n'est-ce pas, des journées historiques, des dates historiques, notamment tout récemment avec les festivités du 16 août dernier, on l'a vu avec sa chère épouse, maman Francine Diangenda, comment est-ce qu'il lui-même avait pris la tête de ses fils pour défiler dans sa parcelle avec tout le monde ensemble. Et ça se faisait toujours comme ça lors de pareilles circonstances. Voilà, aujourd'hui, c'est son jour, comme nous disons. La disparition est tellement difficile à comprendre, à maîtriser, mais nous sommes censés de comprendre que c'est l'unique chemin qui conduit vers l'éternel notre Dieu. Papa Nzuzi Simalanda Georges. Ya solo tozali kokoba lokolo elobi papa ndala bienvenue wana toyebete batata banso basi bakoki po ya kozela bongo koyamba nzoto ya tata biso papa José Diangenda po ete banso toyeba bongo na kozala elongo. Tomonaki ete mituka bamama esi ekotoki nde tozali kozela bongo bokotisi bwa bango ya solo mpenza mpo ya kolakisa ete bomoko bozali nzoka nde bokaboli nzoto mpe molimo ya papa José Diangenda ekozala bongo ndakisa epai ya biso kozala bomoko ya biso kozala bolingo nzoka nde tolobelaka ngonga nyonso totala bolingo oyo tata wa biso azalaki nango elongo na mama na biso eza ndakisa epai na biso balinganaki mingi basimbanaki mingi bakoteyana mingi motuka yango wana esi ekomi oyo ezali na nzoto bongo ya papa José Diangenda batata mpe bamama toyebi ete tata na biso ayebaki bongo na kokamba biso ayebaki bongo na koyamba biso pamba te makambo manso tozalaki nango na bosenga epai na Yesu tokei tozali kozwa bongo solution nzoka nde
ezali bongo toyeba bongo na koyika mpiko tokanga bongo motema ya koyeba bongo na kosupporte choc monene eye tozwi onte ya yamba ya biso nzoka nde ezali kolakisa biso kisolo batata babiso bakokendaka te bakokufaka te kasi bakobombana ye asi abombani asi alongi batata bamama tala mayo tokoyebisa bino na butu ya lelo boyoki babexi ngombi bolimbisi butu te tokomi tongo ya lelo boyoki babexi ngombi baza kobeta nzembo ye elingi kolobe te bakoyeba bongo na kokitisa nzoto po ete nzoto ya tata ya biso eyeba bongo na koyingela o tempelo lokola manaka masilaki bongo na kosalema mpe miango misilaki bongo na kokamatama solo batata mpe bamama bandeko batali mpe balandi ya radio television kimbangiste toyebi ete bozali bayike eza na mikili na amerika kuna papa john bala elongo na papa funtu kintsukulu bakola na biso na mayele mabolobi te atako na bete ezali butu epai na bango nzuka nde tongo epai na biso wana tozali komona ezali bongo mama francine diangenda ye wana atie bongo elongi na se batata mpe bamama ezali pasi mama Julia malobi pana. Muito obrigada, papai Jorge. Bem, é verdade, acabamos de ver a chegada do chefe espiritual, sua divindade, Papá Senhor Kimbangu Kiangani, o líder mundial do kimbanguismo, acompanhado com o conselheiro direito, Papá Jacob Kuhuid, eles que já encontram-se aqui na cidade de Santa Camba, Nova Jerusalém. Vimos aqui os três papais já estão unidos, encontraram-se e já acabaram de entrar dentro da residência oficial do chefe espiritual. E também vimos a presença das mamães que também estiveram nesta forte delegação. Bem, é bem verdade que também nesse exato momento acabamos de ver a viatura em que encontra-se o corpo do papá conselheiro direito do chefe espiritual, papá José Diangenda Kiangani. Nesse exato momento já encontra-se aqui em Camba, onde será deixado hoje, 21 de outubro de 2024, aqui na sua última morada, num quilombo, juntamente a sua irmã mais velha, mamã Mbuta. Bem, é bem verdade que o grupo fanfarrista quimbanguista está a nos levar em momentos de atuação. Esta atuação que visa a chegada do corpo do nosso papá aqui em Camba, a cidade santa, o centro de conferência da igreja quimbanguista, é o maior palco das atividades dentro da igreja quimbanguista. Bem, é bem verdade que papá José Diangenda Riguel, pai, amigo, filho, uma pessoa muito alegre que não gostava de ver as pessoas tristes, as pessoas quando iam até a sua residência, o papá José Diangenda Riguel fazia de tudo para animar e dar solução a cada problema de quem o procurava. Bem, nesse exato momento vou passar a palavra à mamã Isa Karina. Obrigada, mamã. Yasulu batata mpeba mama na mpila benki na kulanda beto na ndambu ya mtoto ya Nvimba bankunga kina kubulama samo nitu ya papa José Diangenda Kiangani, papa Prezo yokota na kifulo yai umebongisama nintete yota kulumuka na ntwala nzo ya kisalo ya papa Simon Kimbangu Kiangani kifulo akibakaka lokumo nkembo na yanti konso kilombo yawina bampangia mono bampangia luzolo mpila mumesonga beno na ntama isalu papa José mesala ya kitoko mingi
Papa José ndoko ya bantu nyonso. Papa José muntu vana sekisa bantu nyonso. Papa José vana mona bantu nyonso bakamarade mpi bampangi. Sambu na yandi ya kulitula nzambi veme ya kulitula ka jeune na kati ya ba jeune. Ya wina na kilumbu ya bubu yai ba jeune kena kumona mpasi. Ndebo mebikala bomosi. Muntu vana sodisa bo. Muntu vana sekisa bo. Muntu vana sadisa ba. Ya mekwenda. Kasi kukwale ya Papa José keki makuluve. Kana betu tala na bisalu ya kukuna bampangi ya mono. Mpila benkele kuna na bandondo, benkele kuna na kikwito. Papa José kukuna kabilanga. Yani mosi bana simba nsengo. Yani mosi ta simba mbele. Yani mosi ta simba pa usamu na kutala biziba. Yani mosi mpita kulumuka na kati ya matoto samu na kusimba mbisi. Nyonso ina kena kusonga ti. Yandi kuvandaka muntu akisalo. Muntu akutindama. Muntu ya kikesa. Muntu ya ngemba. Yatilika na ina nyonso. Ya sadilaka beto. Ya wina kena kupesa beto mpasi na ntima. Mekansi yoke mpasi ve. Sambo kukabwana ke ya kimakunu ve. Kukabwana kele ya ntangu ya vyoti. Na kimpeve wokele na beto. Kansi na kimuntu. Yata kwenda kubumbama. Na kifulu ina muntu ke bumbanaka kane ya mebika ntoto yai. Samu na kukwenda nasi ya bafua. Ya wina Yesu Kristo. Kusongaka beto, kubikilaka beto mambo ya nyonso. Sambo na lugulusu na beto zabande. Beto kele banzenza. Ngeke munzenza. Yanti kele munzenza. Papa bienvenue ndala. Beto nyonso kele banzenza. Oui, maman Isaac, nous disons que le corps d'église du Supanaï est déjà arrivé ici, à la colline Sainte, devant la résidence officielle du chef spirituel et représentant le gars de l'église communiste, sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kialani. Alors, le temps que nos pères et nos mamans puissent se concentrer dans la résidence, nous attendons car le véhicule qui a transporté les corps est encore là, avec les corps à l'intérieur, et nous attendons jusqu'à ce que cela sera conduit ici dans le temple de la Nouvelle Jérusalem. Je vous disais que c'est ici où une place est aménagée pour exposer le corps. Et quant à ce qui concerne le programme, je pense que mes confrères et mes consoeurs qui étaient sur place ici, avant que je puisse moi-même arriver ici en Kamba, parce que vous le savez, nous avions accompagné le numéro 1 de l'église Kimbongis à Kinshasa depuis hier. Eh bien, nous sommes retournés ici à Kamba, Nouvelle Jérusalem. Nous étions dans l'équipe d'avance pour justement attendre les corps ici sur place en Kamba. Alors, retenez qu'au niveau de Kinshasa, il y a eu une foule immense qui était là au centre d'accueil Kimbongis, et plusieurs autorités, comme je le disais, étaient sur place pour rendre les derniers hommages au conseil direct du chef spirituel. Du côté de la présidence, Monsieur Louvezo Devos, au représentant personnel du chef de l'État, était sur place pour représenter bien entendu le président de la République à ses obsèques au niveau du centre d'accueil Kimbongis. Mais ce n'est pas tout, car on a également noté la présence du général Moulumba Désiré, commandant adjoint de la garde républicaine en charge de l'administration et logistique, qui était également présent, mais aussi de M. Edi Lukuna, conseiller socio-culturel du chef de l'État. Voilà. Et avec plusieurs membres, fonctionnaires au niveau de la présidence de la République. Voilà. Je pense que le moment est venu, car à travers les images, je vois nos papas sont encore là, revenus sur leur chaise, et le véhicule approche lentement, justement pour prendre la direction du temple. Et car vous qui connaissez bien disons, la colline Sainte, juste à côté du mausolée, ou alors de Kinlongo de Tata Simon Kimbangu,
et du temple. Là, il y a un passage qui conduit justement à l'entrée principale du temple. Donc, c'est cela que le corps s'achemine et ça va certainement être exposé là où on a aménagé confortablement pour accueillir la dépouille mortelle Papa Nzusi Simalanda. Botondi Papa Ndala, bienvenue. Batata Bamamo, Bandeko Balandi ya Radio Télévision Kimbangiste. Wana tuzaiko nongo omiso mabiso. Izai bongo motoka moye momi zoto ya tata wa biso. Papa Diangenda Kengani José Yewana zoto si komi e tubandako zela uto mokolo malobi molekaki jukande balongwa kibongo na Kinshasa na ngonga esi ekendeki ekokomba bongo na ngonga ya mokolo mwa mosala moko ngonga ya mitano koleka ya tongo nzokande wana tozali komona batata ba biso basi batelemi po ete bayeba bongo tozali kotala boniboni koyeba bongo na koleka kasi toyebi te motuka moye momemi bongo nzoto ya tata wa biso esi ekomi bongo tondo ya ndako ya tamokonzo ya bule bipai bango bafandeli motuka mango wana tozali konongo biso mei na miso na biso na nzoto ezali bongo na kati tokoyeba bongo na koyoka makambo kani makoyeba bongo na koleka po ete babeti ngombi basi bakati bongo mindole nini esele te bayeba bongo na kokata tokoyoka mbala mosusu batata bapesi bongo banzela mosusu ya koyeba kotambolisa milulumi yango ya ntongo ya lelo nde tozali kotala boniboni koyeba bongo na koleka kasi eliki ezali te manso masima abongisamaki alima mpe makoyeba bongo na kotambola alima batata mpe bamama bandeko batali mpe bayoki ya Radio Télévision Kimbangiste toyebi te papa Mfumalongo papa mokonzi abule nzambe molimo mosantu elongo na papa professeur Jacobi Tovwidi nzokande maman Marie Mwelu mpe azali ezala bamama babiso basato balongani babango bazali mpe na bongo bana mpe batikali nsima te banso bazali elongo mpo ya koyeba bongo na konetola tolanda bongo kuna oboso ya ndako ya tata mokonzi ya bule makambo kani mazali koleka te. Yewele tukulendelesha, tunajua kama moi kipindi tuna
à l'est de notre pays, il y a la guerre, il y a les Koulouna, il y a tous ces qui rongent le monde, la paix n'est plus venue de Bikam, à Nouvelle-Jérusalem, pour faire du de cette service, la divinité de notre et lui, il est toujours accompagné par son ya solo batata pe bamama bandeko batali pe balandi ya radio télévision kimbangiste toyebi ete babeti ngombi bazali kobeta bongo mindule miyemi isengeli banzembo yango ezali na ntina ezali mpe na ndakisa ya makasi nzoka nde tozali kozela bongo makambo kani makoyeba bongo na koleka mai mitindo mikota epai ya tata mokonzi ya bule nzambe molimo mosantu papa Simon Kimbangu Kiangani yende akoyeba bongo na kopesa biso nzela po ete nzoto oyeba bongo na kokita pamba te esika ebongisami ezali bongo na tempelo esika ebongisami ezali bongo na tempelo mingi mpenza na pembeni ya tribune bipai tata mokonzi wa bule akoyebaka bongo na kofanda nzoka nde batata mpe bamama bandeko batali ya radio télévision kimbangiste solo esengo ya biso ezali meke nzoto ya tata ya biso ekoyeba bongo na komimama po ekoto bongo okati ya tempelo mpe ekende kotiama na esika ebongisami ezali esengo ezali meke likambo kani tokoyeba bongo na komona kuna wana toyebi ete manaka mapesamaka mayebaki bongo na kopesama ete basenzeli bango nde bakoyeba bongo na komema nzoto kolongwa oboso ya ndako ya tata mokonzi wa bule kino kokotisa yango nte ya tempelo mpe kofandisa yango esika yango esi ebongisamaki babengi ete chapelle nde na nsima ya manso lokola manaka eyebaki bongo na kopesamela biso tokomona ete na ngonga ya zomi na moko nde tokokende bongo na malita kuna na kilongo ebongisami pembeni ya kilongo ya mama Suzanne Nkwakiadi nde bipai mpe tokoyeba bongo na kokotisa nzoto ya tata na biso papa José Diangenda mama Julia na kolekete okozanga likambo ya koloba te na ngonga ye. Muito obrigada, Papa Jorge. Caro telespectadores da Rádio Televisão Quimbanguista, estamos às 5 horas da manhã e 43 minutos. Como estamos a ver nas imagens, sua divindade, Papa Simão Kimbangu Kiangani, vamos acompanhar. Musique, garde à vous.
En place. Pour. Gardez-vous. Vous les saluez. Salut. Pungi anzi tusukwa tata ndwengisi. Main fixe. Na komba tata mwana pe molimo santu. Papa conseiller José Diangenda Kiangani. Biso basoda pe lingomba mobimba. Totombeli yo boyei malamu na kati na mboka ya Yerusalemu. Pasi na biso obosani yango te. Zala molobe na biso epa ya bamvoala misatu bisika yo okei. Tikete kimia ekota na kati na lingomba pe mokili mobimba na kombo tata mwana pe molimo santu. Amen. Tata mwanda velela tambula mwana kumusambu. Tusamba tata nzabi mfumu yisu tata mwanda lomba tutalomba kwangisedi yetu papa José tuzeivo mana makutulu akidi bobo vutukide kunchi ya kivuila tango foye ni paswe bakukulu mona programme za onsu siza kalambazi kanchi munu bukotel muntu tankamba siba ukulu muna yo kukosa muna nzonzano sambo luba muntu lombele munkumbwa simo ane mwandavela. Amen. Équipe Potecor en place. Ah!
Pronto para a flare bakota te. Voilà. Wana ezabongo bokiti ya njoto ya papa Joseph Diangenda Kiangani ekiti deja na motuka yango wana ezali kokende malembe po ekota kuna na tempelo esantu esika wapi ebongisami programme mpona bobstek nyonso oyo ekolekela. Voilà, njoto yango wana ezali kokende malembe ndenge touti koloba yango ememami na bandeko na biso ya mouvement. E também a oração que o líder mundial do quimbanguismo fez para que o corpo do papá conselheiro direito, papá José Diangenda, fosse assim retirado da viatura. E nesse exato momento, como estamos a ver nas imagens, está a ser dirigida aqui dentro do templo de Nkamba, Nova Jerusalém, onde já foi preparado um espaço específico, um espaço especial, onde vai ser rendado as últimas homenagens. Por isso, como as imagens apresentam, é a entrada triunfal do papá conselheiro direito, papá José Diangenda, aqui dentro do templo de Santo de Nkamba. Bem, é bem verdade que esta caminhada está a ser feita com a intuação da fanfarra quimbanguista AFAQui, juntamente com o movimento social de segurança quimbanguista, eles que têm como objetivo protegerem o patrimônio da igreja. Bem, dessa forma, passo a palavra à mamã Isacarina. Oui, bampanga luzolo bana papa Simon Kimbangu yome kumina beto matata na bwana Nkamba Yerusalemu yampa na kumona sanduku ya imetulama nitu ya papa na beto papa Joseph Diangenda Kiangani yau ya ikena kupenda malembe na kukota na nzambi ya bwana Nkamba sambo ya baka kifulu yina mabota nyonso takutala yandi na kilumbu ya bobu yai benmeka to akuwa bisambu ina papa Simon Kimbangu mekupesa sam na kukotisa nitu ya papa José na kati ya nzambi ya bwana Nkamba Yerusalemu yampa kwa kuna kati bantuke ya kufuluka na baina kevandaka na bwana Nkamba na baina meka toka bifulu nyonso ya ntoto bana ya papa Simon Kimbangu bau yai kene na kukwenda malembe nitu mebakama na bampangi na beto ba surveillant bankengi na dibunda tata Simon Kimbangu ba mibudi mpungi kene na kubula beto nyonso ikele na mawana ntima na beto kansi mwaya ya kubasa mansanga ikeleve sambu kiese yai nzambi megutubila beto yokele ya kukonda nsuka bampangi ya muno bisambu kuvanda na ntima sambu na papa na beto ya ime kununga na mvita papa na beto ya ime kununga na bitumba papa na beto meko nwani na beto na bitumba ya ebetke na yau na ntoto ya mvimba yawina muntu na muntu kifulungekele sambila tala nitu yau ya ikena kukota malembe sambo nzambi kubongisaka kilumu yai yovana na beto kilumu ya luyindulu yovana na beto kilumu ya mawa yovana na beto kilumu ya mpasi bampangi ya mono sanduku yau ya ikena kukota na ngemba nyonso yome na tama na bampangi na beto ba surveillant bometula yandi na mampeka sanduku ya mpembe na zumbo metula bendele ya lukumu o nzambi samunge bongisaka lukua samunge bongisaka luzingu papa bienvenu ndala ndinga
Voilà, un moment tout à fait pathétique que nous sommes en train de passer ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem, siège international et berceau du kimbongisme, à l'entrée solennelle de la dépouille mortelle de Papa José Diangenda dans le temple d'Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Je disais que lentement mais sûrement, le corps va être exposé à cet endroit confortablement, exceptionnellement érigé pour recevoir Papa Menza, Papa Rigen. Et voilà, nous attendons la fanfare kimbongiste qui justement est en train d'agrémenter cet instant extraordinaire avec de milliers de fidèles, des croyants kimbongistes venus de partout à travers le monde, mais aussi des sympathisants, des non-kimbongistes venus de villages lointains d'Nkamba Nouvelle-Jérusalem, justement pour vivre cet instant. C'est difficile de croire, c'est difficile d'accepter, mais enfin, c'est une réalité vraie que nous sommes en train et condamnés de comprendre comme tel Papa Nzuzi. Botondi Papandala, Botondi Bandeko, Banso, Bozako Landabiso, Nagongai, Nde Tukoiba Bongo Nakoi Bisabinote, Zoto, Ya Tata Abiso, Esi e Ingeli, Okati ya Tempelo, Solo, Ndeto Zaikomona, Babeti Ngombi, Banso, Bazalibongo, Nakokoto, Penzoto, Yangwana, Ezali Bongo Nakokoto o kati ya Tempelo, o kati ya Tempelo po ya ko yeba bongo nakolakisa ete solo ekokende bongo kotiama nesika na yango eye ebongisamaki solo batata pe bamama bandeko. Bampangia munu bana lusolo ya nzambi ya beto Papa Simon Kimbangu nzo nzambi ya Nkamba mekunikana ngolongolo na ina metala mawa samna kumona ti nzambi ya beto papa na beto yai kuvandaka kimfuka moshi na beto bubu ya mebika beto yandi ya ikene na kuyambama na bantu na ntoto ya mvimba inki beto tubajaka anzambi samna kingesalaka lufwa ya wina nzambi lolola beto sambu beto bana nange meku mona mpasi bantima na beto meku sengana bitini zole na kutala kukota ya nitu ya papa na beto Papa José Diangenda yinakena kusonga ti betkeka beto banzenza na ntoto ya beto kuisaka ya masumu beta vutuka na bwala na beto na zulu muntu na kilumbu na yandi muntu na ntangu na yandi muntu na ntangu ina nzambi mebongisila yandi buna bana ya luzolo ya Papa Simon Kimbangu ba Kristu na bandimi lufwa kenzila samna kumona nzambi ya beto betu vana na ngemba samna kupesa lukumu ntangu nyonso na Papa José Diangenda ya imebika beto na bwala Nkamba Papa Nzuzi. Botondi batata pe bamama bandeko batali pe balandi ya radio television Kimbangiste wana toyebete nzoto esi etiamene esika yango eyebaki bongo na kobongisama na kati ya Tempelo bino mei bozali bongo na komona mai mazali koleka solo tomoni mama Francine Diangenda senga ye wana mama wa biso molongani ya nkondo papa na biso Papa Diangenda Joseph oyo tovandeli mokolo malelo nzokande ezali bongo na biso kotala manaka manso mabongisami nakolika te ebongisamaki ete
nzoto eyeba bongo na kokota o mabele mokolo malelo kasi toyebi te soki likeseni likoyeba bongo na kozala to mpe mbongwana ya manaka ekoyeba bongo na kozala tokoyoka yango epai ya papa Simon Kimbangu Kiangani tata Molimo Mosantu ye nde akoyeba bongo na koyebisa biso makambo kani makoyeba bongo na koleka mokolo malelo papa Ndala. Voilà, Papa Nzouzi, je pense que tous nos fidèles téléspectateurs et auditeurs sont en train de suivre exactement ce qui se passe en ces jours du 21 octobre 2024 ici en Kamba Nouvelle Jérusalem. Des moments, comme je le disais tantôt, particuliers, des moments pathétiques, et que nous avons constaté nous-mêmes la tristesse qui se lie à travers la famille sainte, voir le numéro 1 de l'église communiste, car perdre un frère cadet comme celui-là, je pense que cela n'est pas aussi facile à accepter, mais nous sommes contraints, comme je le disais aussi, de comprendre que la mort reste l'unique chemin qui conduit vers l'éternel notre Dieu. Voilà, nous avons nos moments qui sont là, les 4 moments, Maman Mpuma Lungo, Maman Sidonie Lumunidio, Maman Mpuma Mbanza, Maman Anto Makese, Maman Nana Bitouvidi, mais aussi la veuve, Maman Francine Diangenda Senga, inconsolable je vous dis, mais je crois qu'elle a compris, elle aussi, parce que tel que je l'ai vu à Kinshasa, mais c'est tout à fait contraire de ce que je vois pour l'instant. J'ai en outre admiré comment est-ce que les acteurs ou alors actrices du GTK ont accompagné les corps jusqu'au temple, représentant des anges qui justement étaient aux côtés du cercueil qui transporte le corps de papa José Diangenda. Voilà, Maman Isaac.